y a mon chef de l'État, commandant suprême, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Alors, il faut créer un ministère. Oyo bazobenga yango ministère d'investissement et grand projet. Oyo akoki ko gérer ministère wana, il faut azala mutu ya confiance. Il est perçu vivant. Que Kazembe et Kanambe, Hippo. Sauf changement à dernière minute, akoki ko koma awa lelo. Oui, Hippo. Il est perçu vivant. Oui, Hippo. Général, commandant Hippo, alias Joseph Kabila. Kombo na ye eza Hippo, boete. Est-ce que nakosi olandaki Etienne Kabila te? Etienne Kabila apandi ande dozui fuite akoki koya awa lelo sauf changement ya dernière minute. Akomi lisusu kobanga kuna. Azoya akosala nini? Azoya aya soki akosala politique, a sauvé parti politique na ye. Soki be akomettre fin la carrière politique na ye, neloko azoya la awa. Eloko mi koluka Tshisekedi. Boba solo la nini? Yo lobi ozali président Eli. Oza président Eli. Sala gouvernement. Sala gouvernement na yo na Congo. Diriger total la yo. Là il a lobby fallu le okuta na Tshisekedi te. Mobutu kutu na Tshisekedi le père. Babanda ki amoko kutana. Tomoni ke Mobutu akufeli Tshisekedi aye. Malgré bakana nyonso. Mais Fayulu Mutema babena kindoki bazana mona musique. Tokokutana na bango te. Les trains est en marche. Ils sont développés. Et les 15 ya mois Otozali. Lelo ezali le 8 mars. Na persi bonne fête na ba maman nyonso. Ezala o bazali na kati na biso awa. Bonne fête na bino ya ngwana to persi bino. Evariste Bochab. Basala mukanda moko te. L'État congolais a foutu la ndako oyo par mois 25 000 $. Il est perçu vivant. L'État a foutu la yango par mois 25 000 $. Chaque fin du mois, l'État a foutu la ndako 25 000 $. Bongo ezo qui n'est pas Bochab. Ni de Salamaki. Bochab, la tang oyo ba monike azue le côté. Na ndenge bakabola ki ba pouvoir na bango. Dès Kabila zo pesa ndako oyo. L'État zo foutu la ndako par mois 25 000 $, s'il vous plaît. Skoto beta ba année nyonso o Bochab atsali na ndako oyo. L'État perd de combien? Il est perçu vivant. L'État congolais a perdu de combien? Yango tolobi ke tokokwata bango ande. Tokokwata bango ande. Lobby mardi Kalev Moutom azoke de répondre na justice congolaise pour na ba abi oyo asalaki. Kalev afunda bina dossier nini? Afunda bina dossier ya balèvement, empoisonnement, pe torture, pe disparition ya batu. Oyo babunga ti lelo babona na kate. Lobi nde azoke de répondre. Toye lisusu na dossier oyo ya gratuité ya enseignement. Lobi nde bazo reprendre yango. Oyo esalami na monde ya enseignement ezakindo. Na lobi ezakindo. Oyo esalami na monde ya enseignement cher combattant. Sokola ndi dossier wana bazolo baboye. Bandeko oyo ba respecter loi te, mais ba respecter cuisine maison. Cuisine maison c'est quoi? C'est-à-dire makambo oyo bandaki ka kosalama na kati ya ndako wana ya EPSP yango bango balandi. Ole balanda ordre to ligne de conduite oyo mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atie non bango balandi ba magui oyo babandaki kosala bandaka la ya wana dossier oyo bako expliquer biso ezala basango sur 19 000 écoles fictives. 19 000 écoles fictives oyo basango bafongoli oyo wili bakonga fongoli toza na 9 000 oyo eza na compte ya basango
tokomona bato bateyaka liloba na nzambe batata mpelo bakoleka mpe bakosamba boye to boye te ere ya blague ese sili kaka ndenge tolobaka fini la récréation tokomona na basango bakosamba lobi dossier ezobandela lisusu lobi mardi dossier wana ekozonga batie yango televise pourquoi po bomona baeglise bokendaka bomona ndenge bato bayina mboka oyo ngai mpo na ngai soki bayebisi nga ke nalimbisa kabila na kolimbisa ye me basango na kolimbisa bango te mpo na nini Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aye alobi te nasoulage baparent nasoulage baparent papa kozala na bana 5 ofutelaka bango ata $200 par an na classe c'est pas une mince affaire il est pas vivant donc on prend les cambo malamu c'est pas une mince affaire ya kofutela bana classe na mboka oyo tozwi président ya mutema malamu aye président ye alobi te na soulager baparent ndenge Mobutu azwaka azwi charge ekole apesi na basango ngai naza responsable na lisungi ya banque mondiale nazozwa responsabilité ya baenseignant mais eloko oyo basango babandi kokombatre bakombatre na ministre Ndoki bakomba ti lelo Willy Bakonga azali mutu soki tomoni na nzela ta to bambaye mabanga ezala cardinal ya mbongo idps viva cardinal ya mbongo mpe shole na seko na bango mobimba baza bato soki tomoni bango to bamba bango mabanga idps viva mpo balingi peuple congolais te dossier wana ezozongela lobi mardi tokolanda yango na etandoike zala ozage olanda yango eza très important boyeba nini oyo batu oyo basali IDPS viva lobi chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayambaki bapêcheur na sele ayambaki bapêcheur délégation ya bapêcheur ayambaki bango na sele tobetela bino masolo awa ya babateau de pêche boye to boye te tobetela bino masolo awa ya babateau de pêche oyo peuple congolais abandaki kaka kolia mbisi ya formol tomesana kolia Thomson ya formol tomesana toliaka mbisi ya malonga te me toza na bambisi na lac Albert lac Tanganyika ezokufa en désordre oyo moni mbisi akokisi 500 ans oyo moto akokisaka te mpe mbisi wana akufi mpona nini politiki ya motema mabe bato wana batikali kolinga mboka oyo te mama Olive azwi 43 millions s'il vous plaît na trésor public mpona asombela biso babateau de pêche mpona babanda koexploite mbisi ya Congo mama Olive asala yango te me mosala na ye eza kaka soki amoni bato bakufi ayeli bango bacarton Thomson oyo ezali ya formol soki bato bakufi ayeli bango bavivre mission oyo mbongo azwelaki asali yango te lokola balingi bamettre nyonso sur pied elobi chef de l'état ayambaki une délégation ya bapêcheur congolais mpona kosolola na bango tolobi boye nano olia mami wata na tati wata te tour oyo bokolia bamami wata na batati wata IDPS viva bakela mai bakangi ye nazosala blagi te bakela mai bakangeli yo ye baye na ye yo mpo olie mami wata boye to boye te boye to boye te IDPS viva tokola na lobo oganga base biso totombolaka togangaka base boye to boye te mpo toza na mangwe soki eza ya awa te eza ya a politike ekomi tile tozwi fuite d'information moko lobi oyo eza chose étonnant na mortire ya gouvernement toza na liste ya 48 ministres mais tozokamwa bato oyo topesi confiance bato oyo tohonore bato oyo balingaki kokufa na PPRD torécupere bango bazoimpose bapesa bango 10 ministère IDPS viva toloba te toloba te Modeste Bati Lukwebo oyo azalaki ridiculisé
humilié bapanzi même parti politique na ye mais azosenga bapesa ye 10 ministère sur 48 yo moko ozwa 10 loba nanga sikoyo idps oyo abundi oyo asali ke yo lelo ozala azwa combien toza na 391 députés 25 regroupements politiques na 25 regroupements wana soki yo osi ozwi sénat ozwi sénat ale oye lisusu kolobaki bapesa odi ministère eza kido nalobi eza kido tokozongisa bango na nzela tomoni démission ya Sami Badibanga bato ebele bazokomprendre ntina ya démission wana te bainvestisseur nyonso babandaki koya awa oyo boyoka mais c'est 300 maisons Muzitu Fumutu alobaki tokoseme insécurité mpona bainvestisseur baya te boye te kaka ndenge ye alobaki ndenge bato ya Kabila babandaki kokombattre bainvestisseur mpo baya yango chef de l'état commandant suprême Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobi te il faut to créer ministère oyo bazobenga yango ministère d'investissement et grand projet oyo akoki ko gérer ministère wana il faut azala mutu ya confiance idps viva de Sami Badibanga atiki poste na ye ya vice première ya vice président ya sénat pona a gérer ministère oyo c'est-à-dire bainvestisseur nyonso bakobanda koya bakobanda kokutana na Sami Badibanga mpona musala ekoka kokende mpo tozoyamba bango ande outi komona awa deja na bakongo Hyundai deja abandi construction ya usine ya mituka oyo yo mpe combattant okokota okende kosala oyo peuple congolais bakokota bakende kosala toza lisusu na ta ya blaki te toza na ta ya mosala boye te chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobaki kisalumeba me nazomona toza na courage te idps viva ngala bino nazoloba makasi ntango tozobwaka baslogan ya parti il faut kozongisa boye te toza na manque te place ya bacombattant ezali place ya moto boye te chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobi kisalume ebanda yango kisalume ebanda il faut ebanda on vient de nous signaler la présence des armées américaines na Est lelo accompagné na FARDC banda Tshisekedi akomaki président ya Union africaine John Balde oyo azali lelo mokonzi ya Amérique atikalaki kofélicité ete mais vendredi dernier oyo euti koleka John Balde autaki kofélicité Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo après appel ya vice-président américaine ntango abengaki Tshisekedi babetaki kora mikoro akoza ekomi mpe sikoyo tour ya président a félicité Etienne Tshisekedi Félix Tshisekedi Antoine a félicité ye makambo eza malamu tozwi lisusu na fuiti mosusu ke Kazembere Kanambe ipo sauf changement ya dernière minute akoki kokoma awa lelo oyebi ipo idps viva oyebi ipo général nani commandant ipo alias Joseph Kabila kombo na ye eza ipo boye te eske nakosi olandaki Etienne Kabila te Etienne Kabila apandi ande tozwi fuitke akoki koya awa lelo sauf changement ya dernière minute akomi lisusu kobanga kuna azoya akosala nini azoya aya soki akosala politique asauve parti politique na ye soki mpe akomettre fin
la carrière politique na ye neloko azoyela awa kaka na masolo na bango bajene ya PPRD bajene kuluna ya PPRD bafundi Shadari balobi bakrimi nyonso bango babandaki kosala mutu oyo abandaki kotinda bango kombo na ye Emmanuel Shadari IDPS viva oyo abandaki kotinda bango kombo na ye Emmanuel Shadari ye mutu abandaki kopesa bango machete na Claude Machala yango bazosenga na justice efungolela bango dossier la même idée dossier ya kamwela sapo epeli moto oyo ba expert ya oni mibale bakufaki awa pour la toute première fois tozomona ke babekisi Sonia Roley oyo azali journaliste ya RFI azali journaliste ya RFI Radio France Internationale pour aya ko comparaître na Congo a comparaître sur quoi alobaka ebele pour la maître ya ba expert ya oni oyo bakufaka na Congo ye lokola azali expert ya makambo wana il faut aya ko répondre IDPS viva il faut aya ko répondre sur dossier ya ba expert ya oni oyo bakufaki na kati ya mboka oyo. Donc tozokene malamu le peuple d'abord le peuple d'abord le peuple d'abord tant bozolo Tshisekedi ezoli alobaka le peuple d'abord Félix sa majesté le peuple d'abord Félix sa majesté le peuple d'abord Félix sa majesté IDPS viva viva Etienne Tshisekedi wa Mulumba héros national viva viva Parlement debout victoire viva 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 Tshisekedi héros national père de la démocratie artisan de la paix Félix Tshisekedi chef de l'État président de la République démocratique du Congo béton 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 biki rouge natangi tweet ya Fayulu Madid Monsieur 666 azoloba boye ndenga komi alobi ekamusinga ilelo ozobenga Tshisekedi président alobi tangu nyonso oyo nazoluka nakutana na président Tshisekedi azoboya mais chose étonnant soki dans la diela libanda toke na libanda ezalaka kaka ke azoboya koyamba to régler makambo na biso na mboka tokoki korégler yango libanda te eza kido lelo komi koluka Tshisekedi po basolola nini yo lobi ozali président eli oza président eli sala gouvernement na yo na Congo diriger total à yo ngai na lobi Fayulu okutana na Tshisekedi te Mobutu kutu na Tshisekedi le père babandaki yango kokutana tomoni ke Mobutu akufeli Tshisekedi aye malgré bakanai nyonso mais Fayulu mutema babena kindoki baza nango na musique tokokutana na bango te le train est en marche biso tozo développé pe le 15 ya mois oyo tozali lelo ezali le 8 mars napesi bonne fête na bamama nyonso ezala oyo bazali na kati na biso awa bonne fête na bino yango wana topesi bino lelo toza le 8 etikali 7 jours pour rentrée parlementaire esalama na rentrée parlementaire ezali ne mboso kodia oyo akopesa biso jour oyo bakoyamba gouvernement mpona kokende musika te na semaine oyo tozali ta mosusu lelo na pokwa tolobi tozozwa deja gouvernement oyo bakomibongisa mpo bakende bainvestir bango na assemblée Tony Blair, ancien premier ministre ya Pays-Bas. Pardon, il y a Angleterre. Tony Blair atindaki ba expert na ye awa. Atindaki ba collaborateur na ye awa. Pona nini? Ba grand projet o bazana ngo na Congo. Bayaki kokutana na premier ministre oyo ya biso ya sika
pour na koluka orienter pe ko aider pour économie ya Congo ezala forte na mikolo oyo ezoya ye moko Tony Blair azokitela biso awa. Vendredi dernier chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo auti ko aménager cabinet na ye, c'est-à-dire a nommé directeur ya sika oyo ateli makambo ya communication. Bokotuna kendeko oyo auti wapi a travaillé na TV5 pe a travaillé na Vo Afrique. Ezali bisika oyo a travaillé des chefs de l'État a tcheye pour na kosunga presse présidentielle yenda komi lokola directeur na mikolo pezo ya tokomona même ba conseiller o banani ebele bazo kweya il est perçu viva o ba conseiller o banani ebele bazo kweya bazo kweya pona tozokende na makambo ya sika. Politique ya Congo ebongi oyo Félix Tshisekedi Tshilombo asali na 2 ans ezali ya munene. Biso ezokamwisa biso lelo bakongolais bozolela nzala onza mena yebisa bino nzala oyo tolelaki lobi na gouvernement oyo ya sika tokolela yango te po tozozwa gouvernement ya baboser oyo bakoreleve économie ya peuple congolais. Il est perçu vivant. Question.